Azo expliquer mabe oyo basali ye. Alobi ye nde zoba atiaki makolo kuna. Ah bon, naolela te, vérité mpe kaka ti. Lokola yebi ke ye nde zoba atiaki makolo kuna. Lokola autaki epa na, na université ya champ. Fallait pas tia makolo. Fallait pas. Moninga nde nabeta musique boye. Nakokendaka orchestre moko te ya Congo. Nga na sisi RTL na Trace Musique na gagner mbongo na nga. Kofi Central ebimaki. Nake kotisa lettre ba produire nga. Namoni makambo yango kilikili na se retirer. Comprendre? Nameki na Gola TV. Namoni makambo yango kilikili na se retirer. Namekaki mpe na label moko boye ya ko se renseigner Tokos F victime. Namoni makambo yango eza kiliki na ebele ba minimiser Robinho. Te na ndenge eh, na, na maison mère Wera azali bien mais ezali na ba ceinture moko bazali wana bandomona Robinho lokola rien. Je suis Rézi Makengo, c'est un plaisir pour moi de vous retrouver encore aujourd'hui. Vous êtes si nombreux de suivre cette belle chaîne au concept Show. Show, vous êtes un autre aujourd'hui, reste pour vous un artiste très, très talentueux, hein, je vais dire ça. Il s'appelle Bona Amazon. Ah, bana kinda mikolo yo bayebi qui est Bona Amazon. Ah, ça nini. Ah, le seul artiste oyo la production ebele. Ah, ça fait de bas. Comme on a moi ekosala débat mingi quoi Bona Amazon. Pour rappel, c'est un artiste musicien aussi, troisième la trace RTL. Ah, ayebi ayebi, c'est pourquoi. Bana Canada, je vous aime beaucoup. Suède, près de Jodas Milandou, on est donc ensemble. Bona Amazon. Bona Amazon, na combat Kaja. Qu'est-ce qui n'est pas pas Bona Amazon? Depuis que Bona, aux artistes moko, on a la production makasi na kin awa, obeta chaque week-end. Nayebi te qui est derrière toi, mais bazo reprocher yo, ozo attaquer ba jeune leader babimi koto mi trop trop. O attaquer ba ya makasi. Nayambaki Ronaldinho quelques semaines passées, alobaki yango koloba, mais namonaki yo kaka na émission wana, namonaki un peu koétaler Bobi Ronaldinho. Aza frère na yo. Nini oyo ozo reprocher na ndenge abiye en tant qu'artiste pa Bobi Ronaldinho? Nakopesa Ronaldinho, c'est un frère j'aime beaucoup. Ayembaka danger. Mais na maison mère azwi ba espace oyo Nzambe, ba espace oyo ebele ba qualité na ye. Bona Amazon, tant bozo ba ke mona mwana azolela, moi je ne comprends pas. Azolela te, azo expliquer mabe oyo basali ye. Alobi ye nde zoba atiaki makolo kuna. Ah bon, naolela te, vérité mpe kaka ti. Lokola yebi ke ye nde zoba atiaki makolo kuna. Lokola autaki epa na, na université ya champ. Fallait pas tia makolo. Fallait pas. Moninga nde nabeta musique boye. Nakokendaka orchestre moko te ya Congo. Nga na sisi RTL na Trace Musique na gagner mbongo na nga. Kofi Central ebimaki. Nake kotisa lettre ba produire nga. Namoni makambo yango kilikili na se retirer. Comprendre? Nameki na Gola TV. Namoni makambo yango kilikili na se retirer. Namekaki mpe na label moko boye ya ko se renseigner Tokos F victime. Namoni makambo yango eza kiliki na se retirer. Na sali na est-ce que nabeti yango na TV? Est-ce que naleli? Bazo reprocher bazoganga to babi ke 5000 ozwa wana na trace jour ekosila tokoyoka yo. Bona Amazon ozo critiquer baya ya fort. Nayebi te ki bourgeoisie ozo vivre na ba jour oyo mokili mbonga ntaba oyo ayo lobi ya moninga babi ke ozo critiquer baya ya ok sikoyo je pense kolandaki Héritier abwakaki album to babimisi ba collègue na yo oyo babimisi take chanteur chant nini ou bien générique nini oyo ezo convaincre yo? Chant to générique tokende na générique. Générique yango eleki ba générique tout ya Congo ya ne oyo. Brouette eleki bango tokotya yango baotala. Mami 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 mami. Est-ce que eleki? Est-ce que eleki? Ya katoli ya mbanga mbanga tikit mbanga ale mbanga na ndunda mbanga mbanga tikit mbanga eh olingi na pondu na ntuka na limbondo pe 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 eh mayelinga mwasi ya wale baobete mai baosokole mai abotaki lundi passé bao eleki yango te eh mwasi ya wale babetaki mai ya moto abotaki lundi passé abotaki jeudi passé. C'est pas du, c'est Je pas de bêtise. me rappelle Wata, je me rappelle Wata. Eloko oyo beti oyo. Oyiba quelque part. Ya wapi? Bango Eza bango eza eloko bango. non. Na chaîne oyo bando bazolanda biso, nos internautes bameka un peu kofouiller émission ya Kunzardo. Kunzardo Émission asala non. Non, non, non. Je te dis, moni Kunzardo azwaka nde biloko. Moni ebwakela Kunzardo, landela ye bomonake abwakaka bien, mais Kunzardo azwaka mingi bacri ya bato. Sali yo pasi. Oh. Babeta mai wana wati azoyeba jour yango. Abi, eh. Babeta mai wana, eza chanson, eza ya générique. Bayeli nga mwasi awale, bayeli mama na nga mwasi awale, abete mai, asopele mai, abotaki jeudi passé. Eloko na nga, nga namemaka babrique brouette, ngai nakumba zelo brouette, nga nasomba bamèches brouette, mama awa nga nakanga brouette. Créé boro. Biloko na nga, meilleur générique ya 2020 2021 eza ya nga. Oyabaki yango ndenge nini? Miyibi, ce sont des voleurs. Animateur makasi bon. Aza grand animateur, mais nami, hein, l'inspiration eza monde mosusu, travail mpe eza monde mosusu. Oyebi eza na bamisele na Congo au départ, banda so na biso ke Céline Dion acréaka te, moto akomelaka banzembo, guitariste accompagnateur wana. Ndenge moko Kunzaka do mpe. Akoma trop te, banda koyela ye baplan, même ikuru yaka Papa Wemba banda okoma trop te. Nabi neti nzembo Chéri Maria, lelo nakomi pasta ye epai na yo mama, mpo nazangi nde mosolo oba. Nayebi yango na 91, nayaki na baage ya ba 6 ans, 7 ans, 91. Mais papa Yemba ayembi wana kala mingi te. Awa zaya nzembo bana ozone na Sokoti Venezika, biso bike toya kotala bango. Mbanga. Mbanga te yana. Soki na Congo so ozoloba vérité mingi, okomi monguna ya bacongolais inconscient. Voilà, yango sikoyo keno mutu na ngai mpe Bobi Ronaldino na wana, mutu na nga, yango mutu na ngai ye mpe azobaka bavérité. Boboya yango te, bosupporte yango ndenge wana. Nga na boya yango te. Nayesi mwana mai aza bon, mais aconcentré, aza bon makasi. Ebele bana bagrand mouvement baleki Ronaldino te. Ronaldino ntongo ayemba biloko ba balingolingolingo Tonino Fernando balingo, aza grand chanteur. Ezo ndeni eza kaka ke alongola kaka, alongola basusi wana. Nzambe aza juste, ok na ye bien. Ape mwana poto ya kala, conseil na mpe kaka ke soki déjà oyebaki kozala grand, fallait po okende pa bato. Soki oke pa bato, oyebaki ozala saboté toujours, po bakolo ndako bakolo ndako. Donc si je comprends bien, Bona Amazon, oza ozo rassurer nga na bato bazolanda biso que Wenge Musique ya Maison Mère eza orchestre moko batindika tiakala. Te, okosi nabi ata ozalaka wapi, soki na ndako ya bato, fo okota na barèglement d'ordre intérieur ya ndako ya bato. Ntango yo ye olingi impose eloko oyo oyebi na bandenge na bino, bazongisa toujours. Oyebi sikoyo, ok. Maison Mère eza Wenge ya uti na Victoria. Oyebi sikoyo eloko esalaki no mwana ma eza négligé, baosupporte charme na bilamba te, kijalousie. Oyebi ke makambo ozoloba oyo, Marla Kumbu na Canada. Marla Kumbu, oui. Na bui na Bouillord ya Zabakana na Canada, meilleur couple ya Canada, na ville ya Brooks la Berthe, baolanda biso na Jani Mungu. Olingai mingi. Maria. Femme riche, Jani Mungu aolanda biso. Marla Kumbu, c'est un riche et c'est une femme riche, pardon, c'est une femme riche ya frère na biso Bouillord ya Zabakana. Osanti yango ta. Ndeko ya maître Dodi, osanti. Osanti yango ta. Na otutisa yo, osepela oyo ovanda boye, wester eyeli à partir ya téléphone, oleli. C'est une femme brave, jolie femme, humble, donc fidèle et pas mobali na ye Bouillord ya Zabakana. Vous nous suivez de partout, mes très chers internautes. Je suis avec Bona Amazon, Oayebi Ayebi. C'est un grand artiste, Bona Amazon. To vide te. Ah, ok, mais c'est une idée. Na ba générique oyo ebimi awa, générique nini oyo convaincre yo? Bon, ano mpena Nzambe amona nga, à part générique na nga, namoni générique te, hein. À part générique ya brouette, hein, ya nga na ba YouTube danger, namoni générique te, namoni nde bachant. Héritier abaki générique, otala yango. Eya nango. Héritier Ferré akotima kikala na kati wana. Kikala ku nde ezoboma, oyebi te, po ebobeta yango, eboma mabe. Ferré abeti. Bona Amazon, tika na boye. Eboma. Respecteux le gars qui ont Ebonga na komanke bafie wana. Mais yo bini ke no kikala yango toboya. Bo wana est-ce que Ferré Gola. nde ezoboma na banke fie, wana ba bagourou. Abeti générique, abeti akotimba mwa kala. Respect na Ferré Gola, parce que nga naza ami ya mwa ya leki na ye Gigola. Na semaine tozalaka ne ba deux fois, trois fois. Gigola, c'est mon ami, napesi Gigola mbote digital. Masa na ngai yemba mon âme a tellement tout dit. Grand chanteur. Donc on a ba grand. Ba fali ba grand. Blague te. Nako manquer bango te. Nako manquer bango te. Et problème eza kaka ke kikala faut oyeba mpe kotya yango place na yango parce que moni lelo vitesse lelo eza ya te ndeko na yango moni lelo eza technologie bapolinaire bushabu basoni ambrosio loma sur mesure papa na sonia na israel ambrosio bayebi makambo oyo bambara mbala mokonzi ya bambata na paris ayebi makambo oyo kikala ifo yeba mpe oplace ya koplace yango na bi e bila beta bor mo boye bokofinga bile mpo na zuwa e moi kikala ngo gu e comprendre fere abeta bor mo boye molimo eboya ndenge nini ye fale otobeta elle s'appelle Eliana oh. Tosala tindika chakal yoka nga natuni yo question moko na biso ke générique ya Ferre Gola atie kikala na kati yo lobi ke kikala wana fe bana replacer yango c'est à dire que wana ki mieux mieux placé te ya président Ferre na oki en homme te mais ya ko rater te bango bako rater eh wana ba gourou wana ba grand prêtre wana ba grand prêtre ata Apollinaire Bushabu na Sonia Ambrosio na Mbara Mbala na Roger Raoul na Torino na Juventus so bayoki ke na nalingi nakoma kuta wana baguru nga nakomi faut na respecter baguru bona Amazon za na ngai bien TV radio te nga na ye koya mo awa étant artiste za na ngai bien. Qu'est-ce qui se passe entre toi et Deplick? Te za na ngai bien mpo nayebi ke bona Amazon na minute na kin awa, s'il faut dire la vérité, okangi okangi bona Amazon babi kotomona bandal. Voilà, babiki te ntina oza nango wana. Sikoyo qu'est-ce qui ne va pas yona Deplick? Soki mpe bongo mpe te. Bana problème ya live yango baoyina nga. Nga lokola nabetaka 5 fois na semaine, baoyina nga. Bango bakoyemba te. Omoni bango baza bamisien oyo basombi baekola fufu, basombeli premier fois ekola fufu epa papa na ye. Donc akutaka kaka fufu balambi, ayebi prix ya ekola fufu te. Akomi koyeba yango nde mikolo oyo. Nafingi Deplick te, nalobi bamisien mingi babimi na nsima baleader, bamisien mingi babimi na nsima baleader, bayebi prix ya ekola fufu lelo. Ngai nayeba prix ya ekola fufu kala. C'est-à-dire eza nini? Nga nakenda ni epa vieux Wera ni epa vieux Kofi, nakendaka mineur naka étudiant na IPN. Nango te. Na basession esimbaka te. Nga nosala basession, première session bakata yango te. Mais nakanisaki bandopesanga temps nde bakake baleader baza baintellectuel, bandopesa temps okendaka chike yoka or eza bongo te. Qu'est-ce que kuna omoni ke bango baintelo te? Intelo, mais baza na baintérêt na bango, batalaka baintérêt na bango, baintérêt baartiste te. C'est-à-dire quoi? Bobanda travail 8 heures 6 soir. Ok, ngai natangaka soir na IPN, donc nayaka travail à 10 heures ti 15 heures, fo na kati yande osimba te wana nazongaka na ngai. Comprendre sikoka bamopa nazalaka, mais nalongwaka na ngai. C'est-à-dire quoi? Mission abimi na nsima mutu rizi adifférent na omoni Innocent, ata frère, le frère na biso, toloba vérité. Sérieux wana lokwaka ke donc obonga nde epesamelaki yo te. Te, mutu na ngai, ata yo moko vraiment. Marla Kumbu alingaka boye ta ofashi. Marla Kumbu, hein, comprendre c'est comme ça. Nga banki te ozala basérie ya mopa, mais kobonga nde epesamela yo te. Étudiant wana na GD na relation internationale na IPN, namonaki ezoboma nga temps nakataki yango. Bona Amazon combat cage, bona Amazon. Nasisi nabi e mission abimi na nsima mutu aza limité. Nani? Mais mission abimi ye moko, baleader ya Congo baoyeba position na ye te. Oyebi ke nani, ndeko na biso Innocent, ebele bayebi position na ye te. Oyebi ke frère na biso moko boye abetaka ba yo simba ye yo bloke nani? Pata yo na compétition wana. 2016, 2012, twandemo te. Gaz Mawete. Gaz Mawete, nga nayebi Gaz Mawete mpo tozali na compétition ya The Voice Africa na South, tozalaka na bango na casting alemba, tozalaka na bango na ba Jefferson mam na oloba ayebi yango. Gaz Mawete, obike Gaz Mawete ndenge aza wana, baleader ebele baor donc balakisi oyo ekosomba ekola fufu oza en valeur nde mo te na moto ayekoli kosomba neti nga. Tangelanga misien nini abima epa motu ya génération na nga aobangisa nga? Respecte bango baartiste na ndenge boulot. Yo mpe, tanganga sikoyo musicien nini oyo? Ayebi puis basombeli ekolo ya fufu, ndenge olobi wana, basombeli ekolo ya fufu, bapesi ye. Ah voilà, Concept Touch nde makambo. Biso te, biso okendaka nde boye. Yo mpe nanga sikoyo musicien. Bamisi ebele babimi mpa baleader, balakisa bango kosomba ekola fufu, balakisa bango kosomba elamba, balakisa bango kokende na ye. Biso sikoyo tobima biso moko. Nga nakenda na Airtel nga moko, na Trace nga moko, Gezi ye moko, ye moko, Sara Balume, Sara Kalume ye moko, master na ngai Anita Morabu ye moko. Ocomprendre, toza mwa différent, toza na mwa bamentalité moko boye, parce que là-bas il faut savoir parler, écrire, chanter, s'exprimer dans trois langues internationales. Yango te musique, hein? Te, yango te musique, mais talent ezokoma osenga fo balangue, fo ba bilingue po talent no ekende. Et puis pourquoi fallait komi international? Pourquoi faire comme international? Comme international ezalaka nini? Ntango obeti nzembo no, etraverse bafrontière na langue moko, bato kuna bakoki koyoka, okoma international, tu sais. Fabro pe international. Fabrice. Fabro, Fabrigaz. Abeta mpe nzembo ya langue internationale. Oui. Nzembo nini? Yebisanga nano. Baquestion, baréponse ya yo ti. Nga nayebi kaka poso na miso nini nyonso susi emema. Ah non, ah non, tata, nazoyembela yango, koyembela litio, ah non. Ah bon, Amazon, qu'est-ce qui va pas? Mais quand ata grand chanteur ana style. Te, kopakola bafuta te, bakesaka zelo. Tata, tata yembaka, tata yembaka, tata yembaka te. Naboyi kosala hypocrisie ya bolingo. Ah, 2 kilos. Eh, naye koboya kosala économie ya souci wana tata. Eh, wana tata Fabrice bayembaka poso na misuni nyonso susi emema, etikelanga mikuwa, chama na mikuwa ekomi ovide, kutu kombo na ngai ye mpe ayembaka bongo. Eza bastyle ya mabe te. Maître Gims bayembaka qui va s'y coller, qui va s'y coller, faut pas déconner, te pas lui faire fatigue accumulée. Comprendre e bastyle na bango, biso mpe toyembaka ba ntina nini olingi okweyisa moninga. Ona moko boye, ndenge olobi kaka keno fa boyembaka nde nini. Poso na Ok, sikoyo kama lokota 4 artiste na ngai, omekola bango kaka ndenge omekola Fabregas. Oui, non, oh, kasi obike vongo yango normal ndenge ayembelaka ti. Nazobanga Marla, Marla, Marla Kumbu semo ya papa Bouillord ya Zabaka, nalingaka boye te. Marla Kumbu, ah, Marla Kumbu, mbote na oyo yango wana na kati ya Canada. Donc la beauté au superlatif, on est ensemble. Alingaka bongo te. Mare na nga Aminata, meilleur restaurant, meilleure maison na kati ya Canada na Brooks Labert, alingaka boye te. C'est-à-dire quoi, bayembaka bien, baya babon artiste na miziki, bayembaka bien. Bavie na bango privé nayebi te, minga azobeta vie na bango nde nayokaka bango. Mosapi moko elokotaka sili te, yaka José, tosangana wana tata grand prêtre. Eh, poso na misuni nyonso nayebi, oyebi ti. Bina. Bina fila wana étoile ora na ezosala. Ah, donc bato ndo otangi wana nde bava minene oko eza te. Mission idée avant. Baora eza makasi kutu koleka biso na babina file. Bina file aza artiste moko boye, nasepeli ne makasi. C'est un courageux, c'est un humble courageux. Félicitations na bina file. Ok, bien, naofinga mutu te, mais tokotala baanalyse oyo, bamambo ekende, mambo ekende. Fabrice mpe nafingi ete ye aza mayeso, osi asala nzela, mais style nde nalinga yango trop rumba, mais na style na ye kigimsi moke na kati na kiye na kati esalaka bien. C'est-à-dire quoi, bina fila, ok, bien, ok, bien, ok, bien. Abeta nzembo oyo nalingaka trop, ezalaka "Le temps passé ne revient plus", bébé nanga nayoka neti nzembo nanga. Gentil na voix. Ye aza na baline na biso te, neti nga yoka neti nzembo ntina nini olingi okweyisa moninga na bolingo nyonso, baswanaka, babongisaka bacontretemps, yoka siko nga mona nayembaka. Ozoma nani? Nani? Ozoma lokola veine na ngai Jos Diena, je te salue en passant. Ozoma lokola bato baloba nanga bongo na Congo. Merci mon Jos Diena, merci ve. Nayebi ke ezalaki bien hier na répétition. Moi invité, hein, invité ngai, invité spécial ve na ngai oyo lokola Jos Diena. Nalinga siko bor movi abeta na te, kasi aya bolingo ekomi otika espoir te, esi echange, amour na yo ekomi égoïsme. Mama olingo na yo abetaka na Félix, chez Félix. En tout cas, on a grand chanté. Moni ye so na comparé Jos Diena, na comparé Ferré, Jos Diena, Adjani, Sele Dino ayemba bomoi na ngai ezotambola na makila mayo makara. Baza baclasse moko. Jos Diena, Bajani, Baferre, Bafally Ipupa, Balacoste, bagrand chanteur. Sikoyo sama jeu boye, Marla atala yo ne respect opesaka ye, ne opesaka ye abi siko bona Amazon zolangaka 5 artistes ya 5e génération baya koreprésente Congo na Canada. Parce que Marla Kumbwa, Marla Kumbu, Marla Kumbu, soki ayebisi yo ndenge wana, Marla Kumbu ayebisi, voilà, baki représente Congo na Canada wana, Marla Kumbu ayebisi yo bon. Nango ozwa bato baleki nga te, nazwa bajeune oyo babiki toa niveau moko, tobetana. Mosika tabi 5, on commence par qui? Bon, na ndenge ya la rumba congolaise na show nakwata mukata nga moko nano. Ya mibale, Déplique Pomba. Na liste. Ronaldinho. Ah, Ronaldinho, moto na ngai. Bina File. Bina File, kitoko. Innocent. Innocent. Afro Congo wana, na génération na nga to représente Canada. 5, 5 animateurs, 5 chanteurs 5e génération te. Bachanteur ya Congo. Chanteur ya Congo. Baza ebele, obomisanga na bi. Tu peux avoir 5, 10 voitures, ma voiture, moi, c'est pas dans mingi. Na bi so voilà. Bachanteur ya Congo naobenga mpe Pati Pacheko. 1, 5. Nakotisi recours mpe nazwi eyano te. Masala vi na nga nini na problème na nga, bakotaka boloko soki obuki mibeko. Nini olingaka nasala oyo nga nasali sifi vie bendo, eh? Eh? Nzambe abakisela yo pape vie bendo, grand chanteur. Eh, nakozwa mpe vie na nga nani, bachanteur ya Congo kaka oyo bazaka awa bo Jos Diena. Otuni ngai te, toyeloba na yo. Jos Diena ah, très mystique. Baoyo baza awa, obongo vie na nga nani, nani, grand chanteur oyo mosu ya deuxième voix ya makasi oyo abima, abima trop te na boulot, nani, libolo te, bawata baa na kati te. Na bango nayebi ke oyo na minute oyo 5 5e génération te, mais Watanabe. Watanabe, Héritier Watanabe, il est bon na bandenge nyonso na dino ti. Donc bo comprendre, oyo atangi te mpo na ye zimwaka. Oza trop ebele, mais natangi oyo nayebi ke soki ngai naza wana, bango bakobunda mpo nga mona wana diable kobukana te. Nayembaka ba 30 changa moko. Bon, okuta eloko te. Nabotama na Ngaliema e, nabotama na Ngombe, nakola na Ngaliema. Mutuka, ndako epa na nga eza normal, nakola nango. So omoni musicien joueur aolakisa mutuka na te, aza akoli na pasi. Ah, donc je comprends. Donc bon, venez biso Fally Ipupa, c'est ma montre ya kona passe. Est ce que Fally alakisi montre? Bino nde bolandeli yango, bino nde bolandeli yango. Alakisi te. Ah, mais vie Fally afola, akoli na Bandali, boyebi yango, abundi na vie na ye, akomi riche, abundi ndenge biso tu tobunda. Biso tu to bariche te, ye akomi riche lelo, akoma vanda nanga kote moko. Oyebi grand prêtre Dicap ye awa, Félix awa, président Félix Tshisekedi Tshua Tshilombo awa na nsima nga. Nga sikoyo elekelanga te mpo na bo nakola wana, natanga na ipene, c'est-à-dire quoi, c'est normal. Robino pa ye kuna ti aolenga ngo mabe. Marla Kumbu, je salue en passant. Merci donc à toutes ces parler. Na mbongo vi te, este muzika. Eloko oyo soki nabuya yango nde yango nini? Te, Innocent mpe ndule nde eza ya Baswahili muzika, este muzika. Bandundu muzika bazali. Omoni este basanganaka, bakotize la, bapesi artiste na bango, kende liboso. Babandundu muzika mpe ezali, Baluba muzika mpe ezali. Nayebi te, yo mokanisa, yebisanga so déjà ke obeta concert te, album etekama te, oteka CD te, ozwa mbongo wapi? Lobi ozala na bafamille na yo basoutenaka yo. Biso ozala na bafamille ya balare te, za bafamille normale, vie mo vie memo aise normale. Yango nabetaka awa 5 jours, nakangisi lare na ngai ya semaine, natie carburant. Karo na paye yango te, bapesa nga natambola na nga nango, ko nango azali. Po eza Est Muzika te, eza Baswahili Muzika te, eza Bangala Muzika te. Osi Est Muzika ba BP te? Mais wana ndule, nabi eh, excuse. Nga naza Kinois. Te te, atika biloko wana, oze bateke. Soki obotami na France. Oze bateke. Oze colonie. Soki obotami na France. Oza français te. Nga abotama na Kisasa na Kino. Wana ba papa na biso. Nga la ba papa na biso. Ah, voilà. Muzika. Te, muzika Equateur. Te, te. Nga na pena na pena nga na na wenge Zaiko. Eh, viva la. Na wenge te. Eh, bongo koyemba na wenge noza mona wenge. Na wenge te. Ba ebele bayemba na wenge ba la wenge. Yemba na wenge. Ba misu bakota na ndenge Est Muzika, misu bakota na ndenge Bandundu Muzika. Et tala. Je te dis hein, Apollinaire ozolanda wenge baleboka bamiele bamisa wenge maison mère. Bon chic, bon chat wana te. Ferre, Ferre aza droit olobela yango. Nga bawenge bakokabwana oyo, na konta yango te, na konta yango te te. Na konta na misa dezingwese te. Nalekaki naye kozwa travail parce que natalaki ke travail oyo nazwi ekoki, nakende. Bongo mpe ndenge moko bazwi bakoki bakende na bango. Yango nalobi ke baza bamisi ya demi wenge. Wenge eza nanu BCBG, bon chic bon genre, 4 x 4, Didier Masela, Werrason, JB Mpiana, Adolphe Dominguez, machin machin, na baninga mosusu wana. Demi wana. C'est pas ça. Marla Kumbu, Apollinaire Bushabu, Soni Ambrosio ambara mbala baolinga boye te. C'est-à-dire quoi? Nde tozoswana boye, tour international, joueur congolais, tour epo baolanda yo akan secours ya mama Patricien olanda yo. Marla Kumbu. Marla Kumbu nde femme riche, femme noble, mwasi ya libala. C'est-à-dire quoi? Kobeta na wenge eza kozala misa wenge te. Asali passage wana yo. Bafutelaka olar obeti na wenge. Tozala bien, tozala bien. Moni wenga lelo. Nani abeta wenga négocia? Tu babeta na wenga lelo, baonégociele bango bawenga. Soki ezaka ntango bapanzani na ntango BCBG esalami, maison mère esalami, un point un trait. Bamiel de son, badeboga. J'ai pas dit ça, moi j'ai pas dit ça. Bave na ngai, bave na ngai, yo soki oyebi ke moni ekangi yo asinga. Bien kutu fa olobela na album na nga Brouette, meilleur album, meilleur rumba 2020 2021, Roi Eren Apollinaire Bushabu, meilleur rumba. Nayembi danger koleka bajeune tout ya génération na nga. Nabwaki danger koleka bajeune. Oyebi yo mutu na ngai te, osiko plaisir émission yaka nini moni siko ntongo lobi na boye, même Mala Kumba gangi abi. Ayebi ko. Abi. Abinaka chaque jour nzembo ntina nini olingi okweyisa moninga. Ayembi koleka nzembo wana neti nani na Kongo lelo? Bango to bayembi banzembo. Nakangi yo depuis kabimisi champ moko awa, mama na champ ozwi esi. Depuis kotema nanga na rumba wana bamonotonie, wana bamonotonie. Nga nayemba loka basama wana, bamadilu, bapapa Wemba, baJB mpe nakoganye nga te. Nga nalelaka bongo bozoba te. Nga apesaka éducation, nga apesaka message. Depuis qu'il est bon, bakolika nga na rumba te. Depuis kaza bon bon. Miziki, musique, musique, musique. Cédric Nzumbu. Et moi, voici la musique. Et moi nga, voici la musique. Oyaka awa nga abetaka 5 jours, nayembaka ba 40 changa moko. Depuis qu'il est, il est bon. Miziki, Cédric Nzumbu ve na ngai. Aza bon, maleki nga na rumba te. Ah, surtout demba, surtout demba, rumba o demba. Na rumba. Génération na nga, na mona moto abangisanga na rumba te. Na la rumba, même na bamusique de recherche, bamusique de recherche traditionnelle ate. Nzoto malili te. Naobanga te parce que je suis prêt na voix, na danse, na kokoma na prêt. Soki bazwa bambongo mpo baleka na bandako ya baparent, bayeba kosomba ekola fufu na ndako ya baparent. Nga ayeba nga moko. So bana bakare euti na bikola fufu wana, euti na bandako ya baparent. Marla Kumbo ayebi, Jani Mungu ayebi, Kisi Njora, tuna Kisi Njora. Ah, Kisi Njora, Venjora, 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 Kisi Njora, on est ensemble. Ah. Tuna ye, tuna ye. Kende na moni Paris na minute oyo, émission na olemo ye Paris, Belgique, Suisse, Canada, États-Unis, na Houston ville. Suède peve na ngai Odesse Milan. Na Houston ville epa mama Bijou Kayumba, mwa molinga, meilleur restaurant na Houston na Texas. Aolanda émission oyo, makambo na oloba na okosa te. Badeplique ba bafrère na nga batravaillaka bien, ba babon musicien, bafabrigas, barobinho. Double revolver. Bango nyonso oh, ye kutu grand chanteur. Chanteur. Grand chanteur. Mais musique eza kozala grand chanteur te. Musique eza mutu na ozala na aura, aura ekokana. Étoile, est ce que Messi na Cristiano baleki bajoueur to ya Espagne na obeta ya bonzambe? Étoile, moni Nzambe aboti na bandeko na yo, bapesi bino chance ndenge moko te. Yo oyebani neti yo oza mwana kunzi, mais pourquoi oleki papa na gaz? Est ce que papa mino olekaka na TV? Oleki papa mino na aura, mais aza grand prêtre, père na yo grand prêtre, mais oza simple. Po ani oleki bamise ebele na position? Mais mpo ani olobaka te? Mais mpo nayebi yo, yango na babi boye: kozala na voix eza kozala yoka bamiziki te. Kozala na voix eza kobeta musique ya danger te. Ntango oza na voix wana, travail ezala mpe na étoile ya malamu, na relation ya malamu. Nga na bamarla Kumbo, na bapolinaire Bushabu, na basami Bushabu, na basoni Ambrose Olomba sur mesure. Soni Ambroso, kombo wana, kombo wana ayelanga trop. Mbala mokonzi ya bambata, osali foin, okei na monnaie gram, osepela na bato ya bongo. Nazalaka na bango te, na bandaka koloba te. Yoka, nazwi bango, tika nga naloba, nafingi mutu te. Na bajani Mungu, mwasi ya petepete na kati ya Canada. Eh, ndeko vanda nge. Gianni Mungo, je te salue en passant. Moi, ça pète, pète. Hein? Femme à la peau. Hein? Voilà. Sembe, sembe. Voilà. Bona Amazon. Ah, na moi maître na biso d'ailleurs. Maître. Ah, maître Oz de la congolaise. Donc, so comme la congolaise, okutani na maître Oz te, oyewa te. Ah, c'est clair, hein? So so mono to yeno te. Otika okosa pamba pamba. Bona Amazon. Kitama motema, nayebi ke ofashe fashe mpo nayebi ke bana maison mère miki wana oyo bayeba sika obenga ya ndambo wana baleki. Neti nani na maison mère? Omoninga neti maison mère nde eza wana, sunganga. Ba bon chanteur ya maison. Tangelanga. Héritier Watanabe, bon chanteur ya maison mère, ezelanga tanga. Wana vie na nga ti. Ok, de plique pomba miziki, bon chanteur. Masa na nga, bon chanteur. Café Room, masa na ngai, bon chanteur, bon chanteur. Ok, miel descendu de revolver. Bon chanteur. Makutu mutu na ngai akati mpe na ngai, bon chanteur. Tangelanga so nani ebwalo te, vie na nga, bon chanteur ya nyama. Wana oyo bakisi. Serge Mabiala ya nyama, bon chanteur, vie na nga, mabele même mabele. Nicodème. Il chante bien, il chante bien. Aux temps. Il chante bien, il chante bien, c'est un soldat. Nicodème, c'est un soldat, c'est un frère à moi. Nga nayebi na Kauka avant bafere cher depuis, nayebi na Kauka. Kauka bela ba GB kota centre Lindonge, airbag, bakisa airbag. Belladone, Belladone Flora, oui oui, Nicodème. Oui, Nicodème, il est bon. Balingaki nde kaka te mpo aza na aura na ye, aura na ye ezosala, il est bon. Sonobi, hein, ntango balobaka ke musicien ozwi bafo de tete, era nini? Okimi awa, yoka na biso. Kala bankoko babalaka na mungwa ya biso, bana ekoma falanga wowo, toyokanaka boye te na bolingo. Naza awa, yoka bolingo yo, eloko yo na maboko, fololo na motema, kilo natikali na posa na yo na motema na ngai. Marla otongi monimo, naza awa, yoka sikoyo. Nananana nanana, wana eyembeli te, wana bachanteur apampam, voix de tête. Yoka sikoyo. Simeon Chisangama, kotala ngambo te, orara tika koyoka maloba bato nyonso bakolobaka. Papa, nyonso ezali se conflit. Ndenge yolinga ngai, ndenge yomonaka bato bakoma koseka ngai, ajani natala na nsima, eh? Mibale eza nini, eh? Te kote mwatiaka nga mwana nalembi. Simeon amesanaki na yo, ozalaki pare na ngai ya libala. Nzambe Piana Samuel, oki oyemba. Bona bazo, non non, ça va, ça va, ça va, ça va, vraiment yango wana. Yo simba ye, yo batintin Milu, faut dire la vérité. Tika olukela gezi makambo. Mais ntongo obida kamata yo. Akoma na ipene, akoma na commune na biso na ipene. Batravara ne bandeko na nga. Tolobi kamata yo oyoki na yo somo te. Moto abanda simba ye yo musique wana nde ya yo wana, biso obeta obeta. Nous acheminons vers la fin de cette émission. Zénith mambo album na nga, s'il vous plaît. Nous essayons de faire la fin de cette émission, mes très chers internautes. Merci donc à toutes ces personnes qui nous suivent en ce net moment, sans oublier PDG Audace Mland, on est ensemble. Maître Ozzy, on est là, on travaille. Alors, Bona, tu l'album, hein, puisque tiens, main a vu, non? Nasengi eloko moko boye, faut tiela bango générique, générique ya Brouette. Brouette, so totieli bango rumba ya Roi Rn, parce que na fin ya mois de mars oyo toobanda, bozwa troisième clip ya album Brouette. Orange makasi, hein? Bon, obeta na coin awa na 8 décembre wana, oyoki Brouette obeta oran. Bakomi so batie nani na bomba yango ndenge wana, so batie bora naye ngaye yo nayembela mama wayoka bien, nayembela Moïse ayala bien, je vais chanter, grand chanteur mona bavanti. Sikoyo comprendre te, mamo eyindi na kini awa na comprendre te ya mise moko na ba na macampagne alo akakanga fort, sans polémique, mais ela mise moko bakomi voisin na yo. Ah, ata kombo ta, ata kombo te, ata balimba. Yoka, nayebisa yo, bamisien tu bauti na basite baye na Mbinza, natangelo bango ve karma pa ya kala aye Mbinza kala, Fabrigas aye mwa kala, aye mwa kala, comprendre. Déplique akóma na ye na Cité Verte mwa kala. Robine muta e Robine muta ye, Robine muta ye. Batika biloko wana, aza libre bongo bilongo te. Ezaki villageois moi mabilo mosu oloba nakomi na macampagne, nakomobenga macampagne nini o Champs Élysées. Aza villageois Robino, très villageois na pembeni ya koloba bongo te. Bo biso tokola kuna, bo biso tokola wana, totanga na baekolo eza wana, nazwaka macampagne quartier. Osi moto ayebi na ye keno non, c'est normal. Musicien ya solo professionnel, okada alokwa kanza olobela car, okada Maître Gims olobela car, eza bavillageois nde balobelaka babiloko wana, bacar, bamapangu. Donc mwana mai ne akoma campagne alobela yango, obenge villageois? Na macampagne batango mpenza ndako afutela mpo le 25 wando raisonne kolo lupango fo futa ye. Tokoma ngai na makambo moni. Robinho aza na étoile makasi, mais défaut na ye eza kaka azokende mingi mabe. Aza na étoile na ye, bato baolinga ye mingi, bato baoyina ye mingi. Mpo na ngai kutu abeta bato kara balobelaka te ke o naa na macampagne. Yo ovandaka wapi? Ngai namonaki village parce biso okoli kuna. Bo biso ayo alime te. Bo biso siko tokola wana, tomonaka nord, namonaka neti namonaka nsima palin, nsima palin. Nga avandaka na Félix Tshisekedi Tshilombo, le président de la République. Navanda na batango fort, navanda na bapapa. Moninga azwi sepela, moninga azwi sepela. Nde Robinho akoma bongo, nasepela makasi. Ebele baminimiza Robinho te na ndenge na maison mère. Wera azali bien, mais ezali na baceinture mo bazali wana, bandomona Robinho lokola rien. Nayebi bango baadministrateur te, Wera te, bafani mingi bandomonaka Robinho esimba te, bandomonaka ah, oyo wana osimba mpo ayembaka mingi wana. Mais gloire à Dieu, Nzambe atomboli Robinho. Nazomonaki villageois ndenge azolinga kumisa mituka na bamapango, ce sont des trucs éphémères. Te, villageois eza moto oyo avandaka na babanlieue, na bavillage, amoni biloko mo extraordinaire, azosutukela yango, nde babengo villageois. Mais moto akolinaka la ville neti nga boye, yebisa ngai, yebisa ngai neti nga place nga obangisanga na Kini, nakola nabotama na ta place na obeta mise monte ya génération na nga na siège ya boye na Congo. Tala motuka na otambola nango, est ce que naolobela yango? Ozi la Congolais, Ozi, Maître Ozi wa mutu na yo. Est ce que naolobela yango? Namona kaka moyen de déplacement, nzela mpe eza te, mituka yango. Mpona yo, Robino Mundibu villageois, bakengela bacampagne? Nabi Robinho azojoue air mo lokola villageois. Ozwi ma campagne anga nokomisi yango, oza na des écuries to na Nguma to na Joli Park, okomisi yango parce que naotangela sikoyo baquartier na kati ya Ngaliema, okomisi yango nini, obenga yango nini, obenga yango nini, nani, Champs Élysées. Mais Champs-Élysées, ça se trouve en France. Eza parmi bakote oyo eza bien na Kinshasa. Wapi? Parmi, alobi. Ah, yango nde abenga ah, ah, ozwi joli. Pa donc aza villageois te, asala ngo na ndenge ya kinoiserie, na baterme kinoiserie, eh? Ah, nakanisaki azozwa ngo normal, ezaki villageois, mais wana terme kinoiserie eza normal. Normal. Bon, Amazon, on a fini. Tout le album, hein? Album, tout le vraiment moke. Album, il y en a combien de titres, ba chansons, générique, brouette, ils ont évolué comment? Room, Roi RN Rumba déjà dans 999 000 vues déjà sur YouTube. Nga lobela ba vues te, mais botala te na makasi ya bamarla, bamama Aminata na Canada, bajani Mungu, babuyor Diazabakana, baza mo ebele, baige Diazabakana, babobe Diazabakana, ba, ba maître Dodi Kumbu, donc ba bafiston Kumbu, Onil Kumbu, ba, c'est-à-dire quoi, baede nga trop na mutu na bino, frère na yo Noli Tambu nga po le sage. Talaka Gims amoni nzembo na nga à partir ya Noli Dadju, amoni nzembo na nga, amoni rumba ekuba mpe eyoma, aleli yango mabe. Mais merci na bato tout baosoutenir nga partout. Ces dernières chants, album ezosila avant tosisa mois de mars. Clip nango nayembi Soni Ambrose, l'homme à sur mesure, papa na Sonia et Israël Sonia, yaya na Lor Kwamani, ndeko ya Mbarambala, ya Kaba Veneno, ndeko ya ve na nga Roger Raoul, eh, ndeko ya Polino Mudai, ndeko ya Polinaire Bushabu Mangoko to Makutata ya mama Blandine, grand prêtre. Bosomba banzembo na nga, bopesanga chance, bosomba banzembo na nga sur internet, je vous en prie. Pena bolongola sentiment, bokota na chaîne na nga, beta Bona Amazon TV, somba banzembo na nga, yoka éducation, yoka baconseil napesi na kati ya banzembo na nga. Nazobeta miziki oyo tabula ya beta Grand Kallé, Werrason, JB Mpiana, musique ya conseil, ya bétise te, oyo simba boye yo te. Napesi bato tu baosoutenir nga mbote. Nabandi na Canada, nabandi na Marla Kumbu, Marla Kumbu semo ya papa Bouillor Diazabakana. Napesi mare Aminata, eh, meilleure maison na kati ya Canada, na Brox Laberta, excuse. Napesi Jani Mungu, mwasi kitoko, pete pete. Jani Mungu, pete pete. Eh, ngolo na mai na lelo mabe, oyebi mare na lelo fort. Eh, pete pete. Napesi famille ya Zabakana nyonso mbote, famille Kumbu nyonso mbote. Napesi Soni Ambrosio, l'homme à sur mesure, Apollinaire Bushabu mbote. Napesi Yembe Kaboto mbote. Napesi staff nyonso ya espace oyo nabetaka oyo, mama Karine Kabengele, Letisia Kabengele, Rudi Kabengele mbote. Na bato tu baosoutenir, Yann Ginatimo, le bon homme de Paris, Yann Ginatimo, Didisi le Capo, Fatima Seya, hein? Mondi Record, Mondi Record. E napesi su mbote na bana tu ya Ngaliema, ya Gombe, ya Bandal nde baosoutenir nga. Naza na nga mwana Bandal te, me mosala na osala na Bandal ekomisi nga mwana Bandal. Naza na nga mwana Ngaliema, Gombe. Une question de curiosité, babi Bona pentacle Bona, est ce que na musique nakisi yalaka babi Bona yo na biloko ozosomba, mituka oyo otambola yango oyo, ndenge ozaka, nayoka oyo oza kaka lelo oyo okozala boye te, to bavérité obeta mpena mingi te na baniva libanda, ma eloko oyo oleki na bayeba miso babeta libanda to baka vérité, babi yo mpena moto. Moto na nga, oyebi teke miziki oyo tona obanga na kala, toyebaka yango te. Moni bavie na biso balakisi biso miziki ya mabe makasi, bavie ebele basi biso miziki ya orchestre mo 40 musicien, misa évolue te. Moi bavie balakisa biso miziki ya travail bien, mais idéologie ya mabe, orchestre mo 45 musiciens, 90 musiciens, bosouffrir. Na États-Unis baorchestre yaka te. Nga na okende na miziki wana, c'est-à-dire quoi, nasengi kaka na monde entier basoutenir nga. Naza jeune oyo na na orchestre te, maintenant na groupe accompagnaka nga. Nabetaka bamariage, bafeti nyonso, collation de grade, de licence, cérémonie d'anniversaire, o retrait de deuil, nabetaka. Bosoutenir ngai. Merci na bana Canada, ya États-Unis, bana France, bana Belgique, bana monde entier. Merci na chaîne na yo, kombo nango nde ekimaka nga vraiment. Concept Touch. Hein? Concept Touch. Concept Touch, merci na bango vraiment. Merci na monde entier. Napesi ndeko na nga site ya Kapache, nalingaka otro mbote. Napesi bato tu mbote. Amazon Bona ye Équateur Mambenga, bosoutenir album Brouette, bobetaka deya na YouTube. Brouette, peut Bona Amazon. Merci aussi à ma sœur, hein, Sarah Tola. Ah, c'est oh, le baba trop, le baba trop. Ah, ma sœur Sarah Tola. Nayebi te, nayebi te, na sœur na ngai oyo ayebi ayebi. Donc voilà. Marla Kumbu, tosukisa na biso ah. Na bi eh, na minute oyo kombo na kotanga lokola Marla Kumbu eza te. Marla nde makambo. Lokola Sonia Ambrosio, Apollinaire Bushabo eza te. Sonia Ambrosio na Apollinaire Bushabo bafungoleli nga jeu na France, na Belgique, na Suisse, na Hollande. Marla Kumbu afungoleli nga Canada. Canada mobima na minute oyo baobina ya katolia mbanga baobina mpona nini olingi okweyisa moninga. C'est Marla Kumbu. Marla Kumbu, ça l'est fini pour aujourd'hui, mes très chers internautes. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. C'était Bona Amazon qu'on avait réussi dans cette très belle chaîne Concept Show. Si vous avez aimé cette émission, tenez à remercier toute l'équipe technique de Concept qui m'ont tenu compagnie. Sans oublier Wata, hein, Wata. On est là, on travaille, excusez. Quant à moi, si vous voulez me contacter, appelez-moi au 090 735 31 03. 090 735 31 03. Quant à moi, je vous retrouve prochainement. Bye bye.